voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La, la voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na actualité. la voix du peuple. Mama na ngai ye. Oh yango yo. Heureux de vous avoir nombreux chers amis téléspectateurs dans cette émission tribunal tribunal oyo tosololaka nyonso toza na esengo ya koyebaki en ce moment boza tellement ebele pour suivre votre émission où nous allons essayer de parler de nous allons analyser commenter kopesa point de vue na biso na émission oyo. Je le dis souvent que émission au tribunal tozalaka baverset biblique te, c'est-à-dire que oyo biso tolobi etikali kaka bongo no eza tozopesa na baidée. Donc bino mpe bootala biso, bokoki mpe kocontribue na bacommentaire, na bamessage nde bolandaka biso des fois inbox, topartageaka, tosala yango na esprit wana, ekozala bien makasi. Et là, aujourd'hui, sur ce plateau, toza na Aïdor Bokwala et c'est avec lui que nous allons animer cette émission. Bonjour Aïdor. Joves, bonjour à vous. Bonjour na bainternaute nyonso oyo baotala biso na ngonga oyo. Nayebi ke kimia ya Nzambe ezala na bango. Et puis je profite cette occasion ya kosenga na bato nyonso kaka abonné tout oyo balingaka tribunal, oyo balingaka la voix du peuple, oza bon parler na biso, babetaka tour na Aidor Media TV. Obeti kaka Aidor, eza Alidor te, Aidor Media TV na lisolo moko na obeta yango kuna. Je pense que nakosala yango lobi. Keka kos'abonner, ozwa banouvelle ya bien. Merci beaucoup. Et nous sommes avec Moutali Kassou, artiste, musicien, comédien, analyste. Bonjour. Oui, bonjour Vincent, bonjour Aïdor, bonjour na bandeko tout bazolanda biso, bonjour na boss Tanguy Brice Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates, motema ma Fefe Fanzu, na groupe LTB mobimba, nayebi ke bovandi na minute oyo bopemi. Ah, tomona bongo bati service, bati fluide, bati rénove et puis bati énergie, sans oublier na ba balocation ya mituka talo. E na ngai na parvenir message moko mpona azwaki mwa dekoli moko mpa baninga oyo balandaka kaka biso. Merci na Marcelo Kalutiti oyo bana otourne bathéâtre mingi, bona otala na bavideo. Merci na koli nazwi yango, donc chaussure ya Mamoto et puis ya Y 3, pardon, et puis complet costume ya malamu otindeli nga. Otuna nga question soki nayambaka bacadeau facilement. Nangai nayebisa bandeko tu boolanda biso, soki otindeli nga eloko, nakozwa yango, bohésitaka te. Omoni bato mosusu bakokanisa toka baorgueil, bato mosusu bakokanisa nde torefulaka babiloko. Non, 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 soki oza na cadeau olingi osala ndeko na yo mbuta likasu, kohésite na yo te, sala na yo ndenge Marcelo Kalutiti asali, ndenge Michel Zola en direct de Suisse, non pardon, de Paris, ye mpe asali cadeau ya complet costume ya bien. Merci vraiment na bino, ça me va droit au cœur. Donc merci Vincent. Aïdor Bokwala, nous commençons cette émission avec l'actualité de Koffi Olomide. Tomoni na lobi na internet, journée mobimba je peux dire, et publication moko esalamaki, bazolobaki Koffi Olomide ya bakozala lelo na parquet, Koffi, Cindy Le Cœur na Mosaka. Et là touti kozwa information na source ke ezali information ya lokuta. Donc Koffi Olomide na Cindy bakocomparaître na Blanchard Mosaka te lelo. Donc eza masolo ya lokuta oyo na ngai déjà na informé bato. Mais na jeu ekomi mikolo, tomoni Blana Mosaka akoti Quartier Latin, Bobino Bobi Ronaldinho akoti Quartier Latin, là tomoni Nyamakor akoti Quartier Latin. Namoni video moko Ranson asali lelo, asalaki plutôt, namoni yango lelo. Awa ozoprovoke bana maison mère. Est ce que oréfléchir bien? Oréfléchir bien, tala bango baza lokola bavietnamien. Bozobunda me bazoya kaka, bozobetana bango bazopusana, baza koavance, bandimaka défaite te. Bana maison mère baza partout na palais nyonso. Soki ntango mosu omona domestique, ntango mosu omona liboso, ntango mosu mama leki, ntango mosu koko bachayer, balavandier, voire même baexcellence baministre. Yango faut faites attention na provocation ya maison mère oyo ozosala. Keba. Nayebi te soki eza ya lobi oyo alobi, est-ce makambo ozoluka, est-ce okoka yango mpo maison mère, bamama leki, batata mwasi, tout ça? Qu'est-ce que tu sens na jeu ezoleka mikolo oyo? Qu'est-ce que tu peux dire na mopepe oyo? Déjà nayebi ke bainternaute baotala biso, babata mayele fort, tokokosaka bango, TV eza radio te. J'aimerais d'abord nabanda sur Blanchard Mosaka. Omoni Joves, nga namona mabe makasi, surtout namonaki video ya Blanchard Mosaka. D'être sincère, natali video moko na Angola oyo Blan azoloba: Koffi Olomide apekisi nga nakota natakaka papa na biso. Koffi Olomide m'a interdit, quand je passe dans une émission, nalobaka mabe ya papa na biso te, donc nabetaka masolo ya père na biso te, parce que Koffi aza moto. So lelo didistone akomi ofinga Koffi Olomide ata na nzela motu, esala mpe Koffi mpasi. Atali kaka point wana, Blan aza mwana Mosaka, yango interdisaki d'abord Blan atika kofinga Mosaka mpo aza papa na ye. Alors la question que nga na mituna mpe, Mosaka fe mpo ayeba ke Blana aotrape pa Koffi Olomide, eza entreprise na ye. Blana, c'est son fils. Koffi, c'est le patron ya mwana na ye, esika mwana azozwa gagne pain. Eza bilo mosusu, ntango olingi osala yango, tala mpe lobi ya mwana. Sur cette vidéo, si tant tozi bainformation wana oyo eza lokuta, nabi qu'est-ce qui a motivé à Blanchard Mosaka ya kosala eloko wana na télévision? Pourquoi il a fait ça? Logique des choses, c'est créer aussi des problèmes na mosala esika mwana travaillaka. Faut tozala clair, esika mwana travaillaka, oyo nyonso baproblème. Alors nga na baya déjà na bandela bien na Koffi, ndeko na ngai Mosaka Blanchard ameka kosala makebe esika mwana ye mpe asala carrière na ye, mpo eza avenir ya mwana na ye. Lobi akozala mpe te, Blan akoki koassurer responsabilité ya bandeko na ye. Alors eloko eza lokuta, akolekaka te mpe tobanda po tovérifie la source, tomoni eza lokuta. Ti bato na bapage wana, eza lokuta. Donc Koffi na Cindy na Mosaka bana mamo ya leta te, eza ya lokuta. Alors pourquoi osala video wana? Na sikoyo sur guerre oyo eza lelo, toyebi ke eza na guerre moko entre Quartier Latin na Wenge. Quand je cite Wenge, naotiaka Maison Mère te, naoke mpe na BCBG oyo tomona na miso na biso. Alors guerre wana, nga na minute, je dirais, na retrouve ngo normal, eza nango musique ndenge efonctionne. Mpo lelo soki Koffi azwaka Blana, azwaka Ronaldino mpe azwi Niamakor, eza parce que baye na Quartier Latin. Papa, na ndenge musique na biso okenda, omoni teke Koffi Olomide azwa Josidena, Koffi Olomide azwa Gesac Tshipoyi. Nga namona wana mpona Koffi Olomide, oyebi Koffi azwaka wana, tobomba te, Koffi vraiment. Siko message ya Wera olobi ni mpona Message ya Wera eza kaka ke aobala Koffi ke moto omeka mpe wana aza manzaka makoyi ya musique. Nga namona polémique oza na ya ndule. Musique elengi, zwa micro na yo. Ezala déjà, existe déjà, eza nango ya sika te. Musique ezoka elengi. Ya polémique toyeba na kala wana ke oyo nani alongwa, akoti na orchestre, oyo akoti na orchestre. Donc moi je trouve ça, naozongo mwa na point moko, na point moko mabe makasi te en fait, d'être sincère. Ya esi nyama encore na sincère, vraiment nazala mo sincère eya cope ndenge azobolola ye na okotake trop te. Natuni, Koffi azwi nyama encore défenseur comme défenseur na internet. Na internet alobelaka. Il faut ce qui est clair, toyebi Koffi azalaka badéfenseur na ye, Killer na Bakali. Bakende apoto, bango bajika baorefléchir sikoyo adeya bajika, faut kebe basoda sika na kati ya Kine ozomona. Parce que ce qui est clair, nous tous toyebaki, quand on voit Killer, un défenseur de Koffi Olomide, quand on voit un Prince Bakali, fils, un prince, de, prince du roi. Alors on est mis sur Koffi alors que défenseur bako défendre na internet, basa makelele. Donc s'il pêche, il a fait le choix de Niamakor, moi je trouve ça normal. Non, ça va, commentaire ebele sur yango te. Voilà, merci beaucoup Mbutalika Supa. Na yo na ye na dossier ya tournée ya Fally Ipupa. Mbutalika su micro, s'il vous plaît. Toye na dossier ya tournée ya Fally Ipupa. Déjà tomoni événement ya Amsterdam, succès ya kosakana te. Tomoni plein, bato baye ebele. Tomoni bato bakolela, mwa mobali azoyelela mort lokola likambo mosusu, c'est-à-dire musique pene ezongi na Poto ya Mbuta Likasu. Mais musique ezalaka nango na Poto te. Musique ezalaka mpena ndenge toyebaka mpena musicien na Kinshasa azwi ake orchestre, bakesala tournée. Toyebi ke ça fait au moins 12, 11, 12 ans ezalaka susu te. Dans le calme, sans bruit, sans matata, Fally fait maintenant une tournée européenne ndenge toyebeli ezalaka kala. So otali mpena bien, tokomi déjà na ba cinquième date déjà ya papoli na Poto. Bercy, Belgique, Franco, eh, nini euh, festival wana Couleur Café, tomoni Allemagne, tomoni Amsterdam, donc sans compter ba showcase. Bon, en tout cas yango posa na biso ti bato baa na poto balingaka musique bazala satisfait, bayaka même kovivre live lokola Fally azosala yango. On ne peut que dire bravo à lui, hein. Et puis mutu mosusu akoloba: "Ah boye, eza nango kaka bafestival." Oh, festival ake kopakola couleur to ake kotonga ndako to ake kosala bakiti to ake kosala nini? Ake kobeta musique. Bafestival yango mpe bato bafuta. Amsterdam ezali festival to eza mpena concert na ye moko? Wana oyo Amsterdam nde eza concert na ye moko, parce que namoni ya bapubliaki même sold out avant événement, ntango azokóma Hollande. Et puis so otali Allemagne oyo euti oleka, yango mpe ezalaki concert na ye moko. Bapubliaki même na nombre de personnes oyo bakokota na salle. Oyo mpe ya Hollande oyo, Amsterdam oyo, eza mpe nde concert na ye moko, parce que so ezalaki festival, te tonga tomonaka même nkombo ya festival. Parce que ntango abeti na Couleur Café, tomoni bakomaki Couleur Café Festival, tomoni mpe baYoussou N'Dour, tomoni baimage mo ebele. Donc oyo jusque là toloba ya Belgique na ya Suisse nde ezalaki bafestival? Voilà. Oyo abetaki na Suisse na voilà. Le reste, tous les trois autres productions, Amsterdam, ouais. Nani, koma moko nini? Allemagne, ouais. Wana eza Francfort. Hein? Wana eza baconcert na ye moko. Wana eza baconcert na ye moko, c'est lui à l'affiche, donc c'est normal. Mais j'ai senti que c'est warrior, c'est fanatique, bazalaki vraiment na nzala ya musique ne po niveau namoni jeune wana azoyemba mort, mais tia pasuka. Bon, bato nyonso mpe oyo bakotaka baconcert ya Fally baza kaka bawarrior te, eza na bamélomane kaka, po eza na mutu moko mpe peut-être ane fanatique ya nani, ya Taik, amoni ke Fally aobeta na ville na ye, apréféraki kotala na ye. Il n'est pas d'office warrior. Donc mpo na nga, eloko azosala déjà, yango toluka pendant une dizaine d'années déjà. Ntango ezosalama, ezolakisa déjà que la voie est ouverte, la voie est libre. Vincent, bamusicien nyonso oyo tozala na bango awa na Kini, eza na mutu moko te oyo akolemba na obeta concert na poto si et seulement si organisateur ya événement aza fort. Nayebi ke moto alingaka koorganiser Olympia ya Héritier azalaki mpe fort, mais à l'époque tension ezalaki mwa makasi par rapport ya après avoir ke baFally baporte baplainte. Otango baFally basambi na bapréfecture wana ya na préfecture ya Paris, esali ke tension eke neti mwa kodiminuer moke. Donc soki oza na un bon organisateur oyo mpena aza mpena déterminé, aza na aregroupe mpena banorme tout, en tout cas okobeta na yo. La preuve, oyo Fally azosala wana, azobeta, azobeta, azobeta na poto. Soki Marseille ezalaki annulé te suite ya baraison oyo producteur wana na représentant ya Fally bazwaki te, mbele Marseille mpe ebeti. Donc elingi olobake badate nyonso oyo eza respecté jusque là, oyo ezobetama na Europe, elakisi ke baconcert ezobetama na sol européen. Ne rêvons pas. Donc il y a toute une stratégie oyo moto akosala po abeta na ye. Même festival eza moyen le plus facile oyo motu congolais akobeta ne concert na ye na poto. Donc bravo à lui, hein. Bravo, bravo à lui. Déjà nayoki aza na date mosusu na Belgique. Ouais, le 23, le 23, donc samedi oyo. Alors, Franco Spa, namoni mpe alèche pa ozala na festival wana. Donc eza festival monene kaka ndenge omona Couleur Café. Azala na Franco Spa. Après wana badate mosusu mpe ezali. Déjà namoni annoncé. Luanda eza annulé, Luanda ezalaki déjà annulé, ezalaki semaine passée, ezalaki annulé. Après Franco Spa, aso na mwa baconcert mosusu mpe na Europe lisusu. Ok, et puis tournée na Braza mpe na Point Noir. Tournée na ye mpe ya États-Unis na Canada eza mpe déjà annoncé. Ezobanda mpe na septembre awa, donc voilà. En tout cas, plein succès na Fally Ipupa na Nyonso wana nga naomona yango préparation le 29, hein. Tozoya na dossier yango, naza mpe kaka na yo nanu, nazonga pa Edor nsima. Nalingi tosola likambo abi likambo mosusu okomona yango ya na kaka commentaire, mais biloko mosusu mpe ekoki mpe kopermettre bino eréveiller mpe. Équipe ya communication ya Fally Ipupa baza préparer événement stade. Il y a quelqu'un qui a écrit que il y a eza na organisation moko ezosalama na compte ya mpona ko contre marketing ya concert ya Fally Ipupa, qu'il y a des gens qui vont, qui se sont décidés, basomba ata 40 000 billets ya concert wana, comme ça batrouble bastatistique na bango, bayebaka toteki déjà par exemple 40 000, alors que na 40 000 wana moto akoya te. C'est-à-dire bazwaka babillet na babombi na ndako pour que événement ya Fally échoué. Qu'est-ce que tu peux dire de ça, communication? Vincent, omoni baévénement tout oyo esalamaka, oyo yo omona na miso na yo, yeba yango ke bato balingaka mutu wana te, bazalaka toujours na baplan oyo eko oyo bamontaka mpona kocombattre baévénement. Déjà oyo tomonaka na bagrand hôtel, na bafikine wana, na bashark, na baplace mo ebele ebele, il y a eu aussi des gens qui achètent des billets et que bato baye te, abombi babillet na ye. Ezalaka nango, esalamaka, et puis ebandi mpe lelo te. Mais baproducteur bazalaka toujours prudent, basalaka nombre de billets ya banombre de place wana oyo ezalaka wana te, badébordaka toujours. Yango omonaka, parce que moto akotombe mpe malade, motu mpe akozwa empêchement, akanaka ya concert le même jour na ba 5 heures, babengi ye, mama na bino akufi, akoya te. Motu mosusu omona akutani na cope moko 2 jours avant oyo esali mpenaka, akoya te. Exemple, biso ozalaki na babillet ya VIP mpona Stade de Martyr, tozalaki na 4 billets, mais tellement ke toyambaki mopaya monene ya mokonzi awutaki este, ayaki, leta ya kosolola na ye, nga kutu nazalaki pressé tant que naza artiste mpona nakende koassiste événement monene ndenge wana. Mais ya Gilles na bapaya na ye bazalaki na bango pressé te. Ya Gilles Maswaki, je salue, azalaki nde pressé te. Ti tokomi mpena 23 heures, événement mpena esili, nga na otala yango kaka na internet na babillet na biso ya VIP. Contre temps, donc ezalaka nango toujours. Mutu wana oyo akosomba 40 000 billets ayebi te ke akoti na mbongo na maison de production, parce que Fally ye moko est victime, donc label na ye moko moto ezobetisa ye. De soki osombi 40 000 billets, déjà d'office oza le bienvenu, parce que okoti déjà mbongo ya 40 000 billets na caisse ya producteur qui est Fally lui-même, donc a gagné déjà. Mais yeba yango, 40 000 oyo osombi wana, 40 000 mosusu ya excédent basi basombaki oyo bakoya kokota na bango. Donc yo espérer ke vide ezala wana, mais plan B ntango esalamaka bakotisa, parce que ntango bato bayaka oyo baza kose présenter nde bakotaka mbala moko. Soki moto ase présente na ye te, moto oyo ase présente akoti te. Yango toujours soki eza 100 000 billets, yebango bakosala mpe 250 000 billets. Ça, c'est pour éviter les contretemps, parce que 50 000 personnes mpe bakozwa contretemps. Qui sait, 50 000 personnes bakobela te, diarrhée, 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 kosu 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 kosu, libumu mpasi, libumu mpasi, 50 000, siko bosala demi stade. Non, baplan B ezalaka toujours. Donc moto oyo osomba 40 000, nga kuna conseiller asomba 50 000, comme ça asomba 50 000 billets, ekota na mbongo, ekoti nanu, le reste tokoloba près. Mais yeba yango, plan B ezali, parce que excédent ezalaka toujours, même na babillet avion baexcédent kuta ezalaka. Ouais. Voilà, merci beaucoup Aïdor Bokwala. Nalingaki epa na yo naya na masolo ya Wenge après le 30 juin. Ekosalaka boye te, sujet moko eyaka boye, ekendaka, biso nyonso toza na baopinion. Bon, tokoavance naye lisolo ya le 30 juin. Tomoni concert ya Grand Wenge, babeti, etiki histoire. Tomoni bazongi le 9 juillet na Grand Hôtel, babillet kutu ezalaki susu ekomaki ya koluka, c'est-à-dire événement réussi. Maintenant, mpo na yo, qu'est-ce que tu penses de ces Grands Wenge après les deux événements? Mpo na ngai ezali Avenir na bango, ozomona yango eloni bango basengeli basala esuki wana? Nalingi ezala trop te. Eza lokola na palais, bobima déjà na père, bonova na palais ya famille, na moto akoni kosala vie na ye. Père bino eza bongo, fo boya bino nyonso par rapport tosala mwa fête d'ensemble, tolia ensemble. Mais moko akoma na Australie, moko akoma na France, moko akoma na États-Unis. Bofete peut-être anniversaire ya 100 ya papa, yango bateki nde bozongi wana, fo bozonga na bachambre bonokoba bokola nango. Non, Boye occasionnellement, chacun de vous abosana objectif na ye te. C'était une occasion ya bato ebele bazwi nde lumière na makambo ya Wenge oyo. Babenga yango nde sikoyo chance, chance. Les Emelia, eh, Titina, ba Ekokota, ba eh, anima, eh, na otanga ebele baza wana, bazwi chance, bazwi lumière parce que Wenge esanganaki. JB na Werra déjà toyebi baza déjà au top. Alors, loko ezalaki na projet ya réunification. Ce qui nous ont donné, baye kopesa image moko boye, tokoswana mpe tobebani, tobebani après 25 ans, tosangani. Soki esili, nga na osenga chacun d'eux akende continuer makambo na ndenge na ye. Parce que JB Mpiana aza na ba responsabilité, BCBG aza na ba musiciens oyo bana posa JB afula bango jusque là. Album ebima. Album ebima. Werrason jusque là aza na charge ya bato baza mpe wana baolinga bafula nde ya fula ba héritier Watanabe. Titina également, Melia, même. Donc soki eza projet moko banosangisa bango peut-être une fois l'année, une fois l'année, une fois l'année kutu kutu te, ezalaka ata ba après 2, après 3 ans. Ah, oboma bato. Te, non, te, non, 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 faut tozala clair, chacun d'eux aza na responsabilité osala makambo na ye. Mais Werrason, Werrason epai ya Noli Tambu annonce biso, alobi na biso eloko moko, abeti yango na ndenge moko indirect. Alobi wana yaki plan A, plan B eza oka mpe Maison Mère, clan Maison Mère mpe réuni na stade. Mais eza ba idéologie, eza ba idéologie. Omomela pile koto sele yo koto fere koto. Eza ba idéologie. Wera na kati. Tomona mpe baanniversaire ya Quartier Latin esalama, eza na eloko ya sika te, esalama, ezaka basi esala monene. Te, mais bike ezala kitoko. Ezala kitoko makasi. Surtout Maison Mère. Donc pour moi, je dirais déjà but na bango ya Wenge, ils ont réussi, ils ont réussi. Pourquoi? Basangani ensemble, bapesi le meilleur de eya projet moko ezalaki wana ya nzembo, si je me trompe pas, ya single ya 4 chansons. So babeti yango, esili, chacun akende koteka Wenge libanda. Po lelo Wenge 4x4 ecréa babranche, ecréa BCBG, ecréa Maison Mère. Soki bakomi focaliser kaka na 4x4, Maison Mère esuka, BCBG esuka. Parce que si aujourd'hui babila file bazali, parce que Maison Mère esalamaka. Alors so balobi bapesaka énergie mingi kaka na Wenge 4x4, bazo risquer babanda kobota lisusu continuité te. Alors moi, je pense que courage, courage na bango. Mais lolobi ya Maison Mère wana eyaluka sika te. Tomoni oyo Wera asala na asala na répétition. Wera, il a invité Bolotin. Te, babi kutaki bula Wata. Wata. Babi yaki bula Wata. Ouais, félicitations. Donc moi, je pense que mpona obiki ya Wera pena, ya Wera pena ya Maison Mère réuni, obiki ekozala mpe festival, hein. C'est-à-dire premier jour, deuxième, po Wera, bastar baleki na Maison Mère. Est ce que bango tu baoya mpe? Ah. Se poser des questions. Te, mais soki affaire ene héritier baza makambo esili. Ah, ba... Première équipe, pardon, soki la première équipe baréussir, esili, esili. Babindombe fa azala. Babindombe, Mabiala, et puis lelo, en tout cas, moi je pense que eza donc probabilité nango eya makasi, parce que lelo Ferre, JDT, Babi Ndombe, Emelia, Lacoste, nani su nabosani, Héritier Watanabe, Ebowa Lotin, Bill Sele, baza en très très bon terme na Werrason. C'est-à-dire moto apo événement wana, place amoni mbongo eza place kuto bato bango oya te, bayebo place ya bongo. Eza normal, parce que soki Wenge basangani, pourquoi pas bato ya Maison Mère? Ta Wenge 4x4 bu basangana après 25 ans, eza normal. Mais nga nasenga sikoyo biloko abo ezalaka trop te. Onga nalobaka yango wana parce que chacun azala focaliser na makambo na ye. Ozomona ezala ata une après 5 ans, après 2 ans. Butalikasu, mwa commentaire moki avana tuna question naza nango awa ya to eloko moko ya Maison Mère ya bongo na stade, obika kitoko. Bon, déjà nanu mpona projet ya Grand Wenge nde baévacue terrain mpo bazonga na baoccupation na bango. Bato mingi oyo baza na, en fait nga namoni changement te na bandeko bazali na succès mpena makasi te. Jusque là namoni na changement moko te, on dirait silence eza nango. Jouer plus kaka na Wera na JB to. Donc nakoloba lumière vraiment namoni te, namoni te, pardon, pardon. Yambalisi ministère boye na émission. Bayamba bango. Oui, komi lelo te. Neti nani aleka, nani aleka? Wa faut ozala sincère ndenge bamoluka ma bamibisa miso ya Wenge baémission. Zela. Titina. Zela na, s'il te plaît. Bane nyonso oyo Titina ayaka Kinshasa, bavoyage nyonso ayaka awa, bato internet balukaka kaka. Mais lelo, être sincère, bato ya clan Wenge baza bato bajournaliste baoluka, baosollicite makasi mpona baémission. Problème eza nango te. Donc c'est que epesi certain limite. Problème ya te, mais ngai mpo na ngai namoni nanu grande chose te. Mpo na nga eloko wana ekoya koya après réalisation ya œuvre phonographique. Moi ntango basala œuvre phonographique eza lokola eloko moko ya sika ekoti na terrain bango, mais réinitialiser peut-être tokomona lumière mosusu. Mais jusque là mpo na concert kaka, je vois pas grande chose. Et puis eza normal, faut bazonga parce que toute chose ezalaka na budget. Producteur Amadou Djabi aza nzambe ya bato te mpo ezalaka no bando okangamaki na pantalon boye ya Amadou, ya Amadou, nakozonga na nga te, nakozonga te. Nayebi, nayoki kutu basangoke bamisusu Béatrice balibelaka chambre 12 heures, mais bazoboya kobima na chambre, bazoboya kobima na chambre. Donc en fait eza yango bien, eza expérience ya bien bauti olekisa. Deuxième programme ezali, troisième programme ezali, donc tout, tout, tout. Et puis nga nayebi ke eza bongo ke il faut bazonga nano mpa na bango. Après peut-être à partir ya bandako na bango bakoya Cap Vert. Ntango bakoya Cap Vert, bazala mpe kaka na bahotel, peut-être mpe bakozwila bango résidence, nayebi te. Donc eza bien, mais ngai nazozela nde œuvre phonographique. Moni JB ndenge alobaki, on va redémarrer le monde. Ngai namona yango na concert ya Martyr te. Ngai namona koredémarrer monde wana ekosalama bien soki basali œuvre moko ya bien eke bato bacapte yango. Voilà, voilà, eke bato bana bacapte. Emeli ya vocal tokoki kotoyo soki mpe alempela koyemba ata na album osala. Ferre, ozomona nga mpena mpo na nga slogan wana ya papa chéri ekozwa vrai sens ntango mpena œuvre ekota na marché, parce que ntango mokili ekoyamba ngo, tomoni mpena autre forme ya marketing mpo na album, tomoni propulsion ya babilongi tu wana oyo esalaki neti elimwa na travers l'œuvre. C'est là on va dire enfin le monde est redémarré, oza comprendre. Donc mpo na nga, bonne chance na bato nyonso kote bake balalisa mpe makambo te, balamuka. Bon, na déjà emeli kota jonga, il paraît jonga eza nanu fermé mikolo. Donc omoni osenga lisusu azwa su barepos, et pourtant il peut négocier une autre place mpona koattaquer, parce que actualité na ye esali mpe mwa trop. Donc akozala mpe na mwa sika moko boye ndenge azongi baburkina Faso. Kutu nayebi ke il est très sollicité actuellement na banzonzingi, ye azongeli nde makambo na banzonzingi. Mais lokola aza daya na mokanda, azala trop na Londres te, akotaka siko Paris trop, Belgique trop, mpo afongola je po Burkina Faso baa bapièce moko rare, trop recherché de fois azalaka kaka. Et puis Kin, moi je préfère kaka Kin trop mpo azalaka na bamarché na ye. Donc mpo na nga, attendons le projet de l'album, c'est là où on va apprécier. Et babengaka nini et te non, kondima. Donc place tokondima, tondimi mpe bango quoi. Place là où on va les accorder notre attention ke bon, sikoyo toza mpena nsima na bino bien bien, parce que monde esengaka toujours biloko ya sika eyaka. Donc voilà quoi. Merci. Mais mpona mambolobi ya Wenge Maison Mère, ah vraiment, vi na biso ntona alalisa idée wana te. Soki bene héritier apesaki yango et puis vi andimaki, en tout cas booste yango, babeta yango ata banovembre, esala biso bien. Ata na stade te, batieli biso yango ata na chaque club, ata na chaque Wenge Musique ya Maison Mère forever, ekosala bien moko kozwa idée te, parce que na bana oyo ya mike mike oyo bazalaka mpe motivé mpona kokende stade ebele, bana oyo bafana mpe ya bamaison mère nano baza nano. Et puis nayebi ke ntango ya Maison Mère ekosalama, elenge wana ntango ekokota, papa chéri bakolala te. Obanga te ezongisa su polémique wana oyera soni na JB Pierre. Ah, omona so babandeli so polémique ya sika na ndenge ya 2023 soki 2022. Okuta mabe polémique ya Wenge pene ya na baévénement. Te, mais wana esimba su te. Tata, bon, mais ozande Esimba su te, c'est déjà passé. Osala bien. Aïdor Bokwala, nazongisi antenne epa na yo pour parler. Désormais, nous allons essayer un peu de copier un peu moi makambo mosusu tomomona mpa bandeko mosusu na niveau ya Facebook, mais biso sikoyo toye nango na YouTube. C'est-à-dire que dès qu'on voit vidéo moko esali base na internet, moi parti moko boye balobeli yango trop, biso mpe toano récupérer yango, tosali mpe analyse na biso. Ah, par exemple, tobandi déjà na vidéo ya Robino Mundibu, asalaki passage na ye epai ndeko na biso Glodi Yakina, c'est ça, Akina, Glodi Akina, mon frère, place aza, napesi ye mbote. Tolanda nano extrait ya Robino oyo parlait ya moto apesa ye valeur na moto abimisa ye. Tomoni esali polémique na Facebook. Tolanda video mwa extrait ya quelques minutes puis tozonga po biso mpe topesa point de vue na biso. Merci. Soki totie Fally, totie na Werra, nani ateka Robino? Nani ateka Robino? Ah, o préparer question na yo. Hein? Bon, déjà na yemba na Werrason, déjà de 1. Na na nzembo mo oyo nga na yemba, Werrason pe ayemba. Nga na vie na nga Fally po bati sikoyo. Nanu. Wana okende biso mosika. Te, nazo expliquer yo. Mbala moko. Non, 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 yo kozwa nga pe boye kaka te. Ozo comprendre? Na répondre kaka lokola petit garçon mo azo répondre. Non, tika nga na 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 tsaka quand même moi ba détail. Otuni question moko boye. Parce que oyebi que eza facile te ya ko répondre. C'est ça. Mais quand même tika nga na répondre pe quand même lokola mutu mo azo réfléchir. OK. Déjà na yemba nzembo moko Prince de la ville, Werrason na yemba, nga pe na yemba. Vous comprenez? Déjà, ko prester sur scène, na presta mingi na Werrason que Fally Ipupa. Vous comprenez? Donc, la question selon ndenge oyo tuni, Werrason abimisanga na mokili. Mais moto aye kopesa nga valeur. Po mona bato nyonso to bakomofinga finga nga nde bafingaka nga lelo. Ape o valeur mateki yo te. Po valeur na koteka ndire ta. Te bakozala omoni neti nga na boye. Ye asa tekama ti. Fally Ipupa atekama ti. Mais nga nde nafandaka awa na valorisaka ye. De même ye pe ndenge avalorisaka biso bandeko na ye ba musiciens congolais libanda, c'est différent. Ozo comprendre? Valeur na koteka eza pe kaka na importance na carrière ya mutu. Bakoki koteka yo mais bapesi yo valeur te. Bateka nga na maison mère, babimisa nga, bateka nga mais bapesa nga valeur te. To Fally ape yo valeur. Naye komipesa valeur après Fally Ipupa aye kobakisela nga valeur. Alors soki otali lelo, parce que lelo pe na moni oza bien, donc totala biso déjà ba tourner na yo. Nalobi mabe? Abi mabe te? Nazo nga pe na Parce que tango nanu bango moko nanu bato ya maison mère bazalaka nanu na difficulté ya kondima. Omona nde baboyaka abeta na wenge wapi? Ye tozwaka ye kaka vite fait. Tozwaka ye en attendant, tomekisaka kaka vocal. Eza makambo bango balobaka ti. Sikoyo bango balobaka bongo lelo oyo nani azopesa wenge muzika wenge maison mère ya Werrason valeur? Eza nani? Botomi tuna ba question ti. Te mais oza musicien. Tango ba artiste boni ya wenge muzika bayamba bango na TV5 Monde par exemple. Est-ce que oyoka kombo moko? J'ai porté les noms frère. Black pas. J'ai porté les noms de Werrason sur TV5 Monde. Sur Africa numéro 1. Quand j'étais sur TV5 Monde, on m'a posé des questions et on a parlé de Werrason. Est-ce que oka kombo moko? Alors faut me respecter. Est-ce que oka kombo moko? Voilà, attends s'il te plaît. Tour de contrôle. Attends s'il te plaît. Il faut me respecter. Bato misusu ozomona ba exploiter Werra. Ba bika na sima ya Werra. Mais ba teka Werra te, ba valoriser Werrason te. Ba biso tozo valoriser Werrason. Na ntambola na drapeau ya Wenge Musica maison mère partout. Ozo comprendre? Tant na fandaki ono moi ba tuninga ata 80% makambo ba tuninga makambo ya Werrason, même pas Fally Ipupa. Oyo ya kopesa nga valeur oyo ezangaki na bango kuna ba pesa nga. Ba tuna maison mère. Lelo ozoloba boye pona Werrason, mais kaka yo moko wana pe public bazo traiter yo au manquer bango respect. Na ba propos na yo na ba émission ebele osali avec mon frère Vincent Tulizi. Na manquer bango respect côté nini par exemple? Po bozo bino pe bozo tuna ba, bazo tuna ba question ka boye. A manquer respect na ba vie na ba kulutu. Bo ba na question bongo. Parce que côté nini oyo bomisa nga émission oyo nga na manquer respect. Nga nde na fandi bo bimisela nga côté moko nga na manquer respect. Koloba ke Stade des Martyrs oui etondaki. Eza ko manquer respect. Koloba ke toza na esengo mingi d'abord komona bango d'abord kosangana. Eza ko manquer respect. Naza na esengo mingi komona bango tout nde baza wana en bonne santé, moto a galéraka aza te, bauti ba poto baza en bonne santé. Eza ko manquer respect. Koloba ke ah kombo na wenge wenge eza kombo moko béni etala ti lelo ba biso tolia pe kaka na kombo ya wenge. Eza ko manquer respect. Ntango moto akumisi 8 na baanalyse na ye na bapropos na ye, peut-être aéclaircir na mwa de makambo kaka oyo ezalaki mwa faille, ata esika mwa faille kote ezalaki nde komi manquement respect. Pourquoi Kongo yango tolingi tomeka tomema yango na forme oyo bolingi bomema? Bobandi okotisa kutu na bavie na ngai mosusu na respectaka mingi, nalingaka mingi, balingaka mpe mingi, bakomi kozanga na manière ya korépondre tellement balingaka nga mingi, bakomi kozanga na manière, donc akorépondre question tellement. Pardon, otuti kote mo eza vraiment très sensible. Nga ti omoni nga nafandi awa na mboka, tomona bajeune kokota même na bastudio, komanquer mikolo barespect, bajeune mosusu bakati na bavie Kofi Olomide barespect, blague te, ayembi mpenza mpe nzembo amanquer virambo respect, tomona bango. Voilà, chers amis téléspectateurs, je pense que biso na bino toti kolanda bapropos ya Robino Mundibu, Aidor Bokwala. Robino alobi abima na maison mère, mais maison mère epesi ye valeur te. Moto apesi ye valeur d'abord eza ye moko, et puis c'est Fally Ipupa nde avaloriser ye lisusu makasi. Tu es de même avis que Robino Mundibu? Na contredit bapropos na ye te, mais nakoki kopesa mwa couleur moke. Déjà, Robino Mundibu auti na orchestre ya maison mère et pas Werrason, le roi de la forêt. Si aujourd'hui on parle de Robino Mundibu, c'est parce que le nom de Robino Mundibu, c'est Wera qui lui a donné ce nom. Mundibu, Wera n'a pas ça comme wana. Vocal gars moko abeta na maison mère, c'est parce que Wera apesaki ye mpe chance ya kotia vocal wana. Apesaki valeur. Il y a de la valeur. Oyebi combien mise bana maison mère? Il y a valeur. Maison mère eza na deux équipes. Na temps wana bazalaka plus de, si je me nana grand frère nanga komoni Jean Pat, bayebi ye, asali 11 ans à l'époque, non te, asali 15 ans na maison mère, a vocal te, abota mwana, mwana akotaka 15 ans, bato bayebi ye mpe te. Wana ya problème ya famille na bino. Ya famille te, na siko kaka asali 15 ans, un bon chanteur nakoyeba mpe boye, soit te mpe na Robino oselemaki ya bon chanteur, mais azwaka chance te. Moi je dirais Robino oyo alobi, beaucoup de gens l'ont traité d'ingrat. Nga namoni eza ingrat te, il est aza ingrat te. Alobi kaka eloko moko boye oyo, peut-être la façon de parler na ndenge compréhension ya bato bazwi yango ndenge moko boye, mais oyo nga nayebi avec toute sincérité, Werrason a valorisé Robino Mundibu. Werrason apesa mpe Robino Mundibu chance ya kobimisa ye na miso ya bato, ya kobeta na maison mère esika héritier azalaka, esika bakotia na clip, ya kobimisa ye, parce que Werra asali Robino Mundibu. Alors, dévaloriser Fally Ipupa aussi, alobeli par rapport ya réalité tozovivre nango lelo. Robino asala carrière solo, carrière solo par rapport à balumière oyo peut-être Fally apesi ye, oyo mingi aloba na télévision te. Nga na mituna question na bi, peut-être msusu TV5 alekaki msusu par canal ya Fally Ipupa, il a droit d'être reconnaissant peut-être. Peut-être mpe tournoi asali oyo. Deuxième chose, concert ya monene ya vie ya Robino Mundibu abeta eza Bercy, c'était à l'occasion de Fally Ipupa. Poto ya liboso Robino ake na carrière na ye, c'est à l'occasion ya Fally Ipupa. Mais est-ce comprendre yango wana? Naoloba alobeli lumière par rapport ya carrière solo na ye, moto azopesa peut-être bachance, moto azo po tozala clair, lelo bato ebele bakoma kolinga Robino Mundibu mpo na Fally Ipupa. Aujourd'hui Robino a 89 ya bafanatique ya bawarrior oyo bakoma kolinga ye. J'ai imaginé ce que bawarrior baa combien bakoma kolinga Robino Mundibu mpo na Fally Ipupa alingaka ye. Il a parlé un peu de ça, mais nga mona la manière peut-être ya réponse wana, ndenge alobeli yango, peut-être bato bazwi ye un peu différent, po déjà moto alobi ke Werrason abimisanga, donc il est reconnaissant ke Wera moto asalaki abima. Il est reconnaissant, Werrason asalaki azala oyo aza lelo, apesa ye chance, apesa ye vocal, apesa ye koko abima. Bapesa ye chance te na te, apesa ye chance kota naza contre ye. Wera apesa ye chance. Soki Wera apesaka ye chance te, anga apesa ye vocal te. Wera apesa ye chance, Wera moto abimisa ye, Wera moto asalaki bato bayeba Robino Mundibu, Wera moto asalaki Congo tobenga ye Robino Mundibu, fala benga Mundibs. Robino Mundibu, c'est le nom oyo apesa aya Robino Mundibu te. Donc c'est apesa déjà chance. Mais de dire que Fally apesa ye lumière, à considérer apesa ye valeur, akosi te. Beaucoup des artistes baza awa na Congo baluka mpe lumière na canal ya Fally Ipupa, bazwa yango te. Na permettre nga na kotanga kombo, nga nayebi moto ayemba voix, nga nayebi moto ayemba voix oyo ya Fally Ipupa. Soki mama okangi misu babi ofali ipupa. Déplique pomba nuance. Mais ya boyaka makambo wana eza na problème eza na problème te so alobi yango nayebi ke déplique bébé buchu soki akangi boye c'est du fali mingi aloba ya te wana na clôture ya na page wana peut-être bazo apesi ba chance oyo Robin azwa te. Alors pour lui amona ndenge fali akumisaka ye avalorisaka ye eza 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 esika moko fali apesa ye yango akoloba bongo mais koloba ke Werra abimisa ye apesa ye comment dirais-je nde abaki avalorisa te. Moi je pense que c'est faux. Werra apesa ye valeur. Ye kutu nde azovaloriser lelo maison mère, baplace tout azokende. Aujourd'hui partout okende atamona na image ya maison. Il a raison, aopesa aosala sincère na oyo basala ye eza sincère. Toyebi na nsima Werrason le roi de la forêt fali mpo bapesa ye lumière sur le plan international. S'il faut tozala clair, lelo bacontrat mi peut-être oyo azwa lelo, c'est grâce à Fally Ipupa. Mais soki toyebi Robino Mundibu eza mpo awuta na maison mère, groupe cher de Werrason le roi de la forêt. Mais soki asala succès na Kine oyo eza mpona nani? Mpo na ye moko. Likasu. Oyo mpo ani mpo na ye moko napene moke joves bamise ebele bauti na maison mère. Obi ebolo te, ana plus de 10 vocal na maison mère. Miel de son. Miel de son. Ba ebolo te. Et miel de son. Nasabi na miel de son. Asala bavocal ebele. Bakendaka bapoto na maison mère, bakenda bazonga. Aujourd'hui ebolo te, il est où? Parce que Robino Mundibu aki na souci ya carrière na ye, akei kos'accrocher na moto oyo amoni ke epa na ye na kozwa mwa lumière. Il a droit ya kokumisa Wera, ya koinventer mpe Fally Ipupa atala baintérêt na ye. Beaucoup de choses oyo ekóma na carrière solo na ye oyo Fally asalela yango mpe na télévision te ya et puis na bandeli yango ba TV5 ya Robino wana amona yango suspect ezala mpe nzela Fally Ipupa na ndenge abe te. Voilà. Na ndenge abe te. Alors pour ceux qui le traite de l'ingrat, il n'est pas un ingrat. Déjà à reconnaître Werrason, pas reconnaître peut-être la manière de parler aussi, la communication. C'est que moi je dirais aussi, des fois tant on à la télévision, faut dans la communication moko boye opesa exemple moko, mais la façon aussi ya kolobela yango ekopousser mpe bato bazwa yango ndenge moko boye. Donc à nos artistes basalaka mpe ke bamoki to bakocommuniquer sur la, à la télévision. Donc c'est ça. Butalikasu, sur le même angle ya question na otuna yo, Robino reconnaît que Werrason abimisa ye, mais apesa ye valeur, bapesa ye valeur te. Et c'est lelo valeur aza nango eza ye moko et puis Fally aye kobakisa lisusu valeur makasi. Bon, d'abord nanu façon alobeli yango, oyo ya mona to oyo azomona, tozalaka na ye te. Moto alobaka kaka likambo oyo ye asentir to avivre yango. Nga nakoka vouloir Robino te, nakokota mpe na kati ya nzoto na ye te na changer maloba na ye. C'est sa motivation, c'est lui. Mais c'est que nous nous reconnaissons, Robino azalaka pa Kaluji. Epa Kaluji toyebaka Robino te. Toye koyeba Robino na maison mère, Robino Mundibu. Et puis quelques concerts tomona ye na album wana Malewa Techno, vocal na ye esala succès. Déjà eza valeur et considération ya kosakana kutu te. Na nzembo ya Héritier asali vocal mpe vocal yango erene. Bafabregas bazwaka mpe succès kaka na nzembo moko boye, les représentants, vocal na ye wana asalaka na kobetanga mbata na mokongo ta ta mbata kaka na mokongo wana. Lelo akoma maestro, game over, tourné na États-Unis kaka Café Room nde akangama na motambo. Nayebaka te motambo yango balongola ye na likolo te ndenge nini. Donc Robinio ayebi oyo azoloba etali mpe kaka ye kaka na Congo nde ata moto azoloba: "Ah, mutiopo nanga ekatani, nakufa." Oyo bato ah, yo mpe longwa wana ndenge yango ekatani te, yayoka ekatana. Kongola ane kaka ndenge wana ye ayebi oyo azoloba na oyo aviva. Mais biso na miso na biso tomoni c'est vieux na biso Werrason moto abimisa ye. Et suite ya carrière na ye eza vie ya mwana mobali ndenge ezalaka ke oœuvrer quelque part. Kasi oyo toomona nyonso eza lumière kaka ya vocal wana. Okoyembaka na contre temps, osalaka na 4 temps, oningaka na 6 temps, ofavulaka na 2 temps. Kasi bolingo ya contre temps bapalangani na 2 temps, bolingo na banania te nango eza ndeni tokangami biso mibale. Yango wana donc nanga na ezali c'est juste pour amuser la galerie. Nanga naloba boye bolingo ya contre temps wana yango tozo vivre na wana ti na ba tchanano boye tchanano boye tchana yango wana tokende yango ti lelo bakulumba lelo mpe batourne yango wana kaka bolingo ya contre temps wana yango ememi eza bongo te eza lokola zemi donc bolingo ya twata zemi ekoti. Ah, sikoyo ndenge ebimeli bato mosusu bainterprétant, c'est comme si il donne plus de la valeur na Fally Ipupa que Werrason na carrière na ye. Non, il donne pas plus de valeur na Fally. Il reconnaît complètement Fally de l'avoir aidé na temps oyo moto aomona mpasi, parce que temps oyo tosala carrière solo eza nde temps oyo yebi combien de musiciens balongwa baorchestre minene basalaka mpe succès, lelo bazosala carrière solo, makolo ekangama na bu na bu moni bu sable mouvant oyo emelaka bato wana, makolo ekangama na sable mouvant ti lelo banzembo eyokanaka te. De soki moto moko azwi yo na temps wana, apistonne yo, ah te, faut ozala reconnaissant ya kosakana kutu te, parce que carrière solo nde eleki mpasi na carrière oyo ke ntango oza na groupe ya bato, parce que ntango oza na groupe ya bato, osalela aura ya bato, bazosalela aura ya vie na biso Werrason. Sikoyo babil bawata bango nyonso oyo balongwe longwe, baosalela sikoyo ba aura na bango personnel. Sikoyo na aura na yo wana, ntango moto atie yo coup de pouce, okoreconnaitre ye makasi, mais elingi oloba te ke aefface Wera na cerveau. Non, il reconnaît d'avoir être fabriqué par Werrason, mais d'avoir été propulsé dans sa carrière solo par Fally Ipupa. Et puis Fally azo aider kaka de loin. Pour ceux qui ont aide à 100%, mais la la label a Fally. Non seulement là, jusque là, en termes phonographiques, tu as bien œuvre moko te ya Bill ya Robino na Fally ke bimi et puis sali succès. Tout le monde a kala mingi te nde babimisa collaboration na bango. Donc voilà. Mais oyo azolobela eza omoni koencourager Vincent Lukuta mabe. Ntango mpe tomonaka bapapa Wemba bakangi mboka oyo, soki papa Wemba atangi kaka ata kombo na yo na TV, papa, eza vente ya image ya kosakana kutu te. Bavie na biso bawera, le fait kaka ya koloba ma kembe, omoni mwana moko boye basalaka nzembo na Wera, abetaka nde kaka balikembe boye, petit na biso oyo ya Bandundu wana, moni kaka eloko Wera asala ye wana, petit so azali mayele. Kasi yango makambo, kasi basali brigade epa Dadju yango mpe makambo baninga oyo toolobela mpona baninga. Donc il faut savoir saisir l'opportunité. Ntango bapistonne yo, okangi opportunité, okende yango. Yango wana wata osala Wera fabriqué ye pa ntango alongwe, asaisir opportunité wana, yango akende yango ti lelo aza wata na fierté awera à 100. Donc eza mpe ndenge Fally asala, ndenge bandeko ebele ebele basalaka. Voilà, merci beaucoup Mbuta Likasu. Là tozotiela no sikoyo deuxième élément ya passage ya Blaise Bula epai ya ndeko na biso Charlie Prince. Ça, il y a vraiment des éléments, il faut que tomeka mpe kosoulever wana. Par où esi cameraman assuré balancer biso image et puis tozonga po tomeka mpe kodébattre sur badire na ye. Merci. Dire, après vous, il y a une date qui a été donnée pour le stade des Martyrs, là où vous avez joué. L'ensemble de Wenge a joué, mais il y aura un individu qui va jouer ce jour-là. Ça sera le 29 octobre. Bino Obaki, le redémarrage. Vous avez redémarré le monde. Lui, il a dit, il va retourner le stade des Martyrs. Avez-vous entendu cela? Un artiste va jouer après vous. Pardon, retourner no bani? En tout cas, ils ont vocabulaire employé, nayebi ko analyser ngo na mingi te. Vous avez redémarré, lui va retourner le stade des Martyrs. Retourner. Ok. Eza badire na ye nani yango? Artiste ya Congo. Nani? Voulez-vous vraiment qu'on cite son nom? Molobi l'artiste congolais, tungi biso Wenge bongo yo artiste yango oyeba te. Fally Ipupa, votre jeune frère que vous soutenez d'ailleurs. Aigle. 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 Il va retourner le stade des Martyrs. Aigle. Aigle. Eh. Il va retourner le stade des Martyrs. D'après. Vous comprenez quelque chose? D'après. Ah, d'après. Ezalaka sikoyo soki obeti, le jour suivant nde bayebisa: ah, oretourne. Nde bino boredémarraki. Omoni Holyfield na Tyson? Tyson. Pardon, nakobeta yo, oyebeke sukasuka Tyson. Aswaka Holyfield. Bon, toyebi. Ipupa aza c'est vraiment c'est mon jeune frère que j'adore. Ye moko ayebi. Gucci. Ah! Ipupa. DiCaprio. Ye moko ayebi. Donc toyebisaki kaka ke artiste nyonso tout congolais et à l'étranger oyo alingi abeta na stade, stade eza mpona moto nyonso tout. Donc en tout cas moto na moto mpe azalaka na idéologie na ye. Comprendre? Idéologie na ye ako retourner stade wana, c'est bon. Comprendre? Eza idéologie en tout cas, nayebi boule na ye te, mais on lui souhaite vraiment bon vent et soki esimbi souhait na biso ya esimba mpo asalaka fierté ya culture congolaise. Mais tolobi kaka te ke bino mpo bino bato baka na basongisongi bocompare te, bolobaka ke la culture congolaise esala promotion nango, esala mpena fierté nango vraiment na travers baprestation ya kitoko haute en couleur. Ngai soki olingi oza vie na nga, na souhaite Fally vraiment succès na pensée oyo azwi, c'est tout. Avez-vous suivi l'émission de votre confrère, votre frère JB Mpiana, chez l'un des nôtres, des propos tenus? Ça veut dire que aujourd'hui la musique, c'est plus dans la tricherie Android. Vous avez fait une musique, il n'y a pas eu tricherie, la tricherie est côté, les lots, bah, combien d'influence dans les médias, je ne sais pas, vous avez compris cela, et comment est-ce que vous partagez les mêmes avis que JB dans ma propos? Expliquez-moi par exemple. Moi, j'abonde le même sens que lui. Ok, même donc, Mabe. Même nalobi na yo eza wenge. JB makambo alobaka alobaki bien. D'abord, moni bien nani. Sikoyo na explicité boni na ye. Ok. Orchestre vraiment lelo oyo asalaka du live lokola wenge aza te. Du live. Par une version originale. Nalobi na yo kasi oyo bomonaki wana te. Yango na biso du live. Ok. Alain Makaba betaka ndenge abeti na disque misapi wana, ndenge abeta, ndenge ebetamaka na live. Ya te basemplaki baplan moko boye oyo bakendaki kosala soki bakombo nango po biso bakombo mpe toyebi na biso te. Soki banini bakombo wana, moni bakombo wana biso te, bakombo wana te, biso eza beta nde, yemba nde, bina nde titina. Soki akoti na drum, azobetelo ndenge abeta, ndenge ezalaka. Nga so nazoyemba, naoyemba ndenge nayembaka. Jibe ayembaka ndenge ayembaka. Donc eya te ke yo no baye soki batrafiquer te. C'est ça oyo biso totelemelaka. Mais toboyi te nakaki lelo na ndenge bafacilité ekoma nango na makambo ya bamusique yango. Ntango osali makambo na yo, ekobooste makambo na baréseau, ofini fini. Soki ozalaki na deux vues, okomi na 1 million. Toyebi basystème nyonso tout. Nous, on s'en fout, c'est des stratégies individuelles et si ça paye na marque basalelaka e yemba nde, ebeta nde, bina nde, lia. Voilà, nous, nous saluons tous les abonnés à la Voix du Peuple. Hein. Aujourd'hui, nous sommes à 255 000 personnes au s'abonner à la Voix du Peuple. Donc, nous vous disons merci pour la confiance. Vous continuez au Salabiso à travers bah, différents programmes. Oyo, nous allons continuer à la bino na chaîne Abiso, la Voix du Peuple. Aïda Bokwala, tout la Blaise Boula. L'ingénieur Blaise Boula. Question de son tout. Comment tu trouves ce phénomène quotidien na biso ba chroniqueur? Un chroniqueur dans l'émission n'arrive pas d'abord il, il a, à, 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 c'est-à-dire azoko kotanga kombo ya musicien te. D'abord il y a bengi individu et puis après un artiste de mon pays pour qu'à la fin aloba Fally Ipupa. Comment tu trouves un peu cette façon de faire le ya biso où nous les chroniqueurs on est bien, on se sent à l'aise de devenir des ennemis, il y a pas musiciens. Alors que j'ai toujours un langage, moi, Félix Oiseau, Aloba, Vincent, biso na bino tokoswana na raté. Biso na bino tozala kwa sani na biloko. C'est-à-dire soki sani aza na biloko aza te, tina na eza te. Biloko pe ndenge aza na soki sani akotiela ye aza te, moya kolia yango pe eza te. C'est-à-dire que toza faut tozalaka toujours en bon terme. C'est vrai makambo ekozala, mais faut toyebaka nini tokobongisaka po tozalaka na besoin, oza na besoin mpe naza na besoin na yo. Mais cette façon de faire ya biso lelo, biso bato tosala émission lelo, que ce soit na télé, na internet to na TV, comment tu trouves ça? Yango moni ere moko esalaka mpasi. Là, être sincère, esala mpasi. Média na kati ya Congo na biso, on dirait toyebi valeur nango te. Napesa aza mpe mboka na biso ya Sud, Afrique du Sud, eso babengi yo presenter, journaliste, oso ovandi kaka boye esika moko, babika wana journaliste, motu to aza wana aopesa bavaleur na bakilo moko boye, aconsidère, amona on dirait tu n'es pas comme tout le monde. Alors awa nga mona on dirait mpe trop de koyeba bafrançais na bato bakoma kopesa na baparti pris. Déjà cette émission oyo nayoki mpasi, l'artiste musicien azorappeler na journaliste ya mosala na biso, chronique musicale, tu es censé ya promouvoir baartiste na biso tout sauf motu te. Comment musicien akorappeler yo kombo ya question oyo ngo tuna koma musicien moko boye mpo baka individu? Cela montre clairement que oza na problème na artiste wana. Par rapport à Charlie Prince, il a juste montré clairement na bato ke ye na Fally baza vraiment na problème pour au moment où ya koarriver ya kobenga ye Fally Ipupa te. C'est une question, tu peux dire à monsieur Fally Ipupa ou bien Fally Ipupa, c'est simple, c'est un artiste de ton pays. Est-ce que ezaka fo bakaka ke individu bano rappeler kaka ke otanga komba Fally Ipupa? Là, c'est méchant, c'est une façon aussi. Omoni bamusicien na biso ebele bakomi kotraiter biso mpe na baincompétent par rapport à makambo oyo, parce que c'est le plan professionnel, on n'est pas des ennemis. Ce n'est pas professionnel. Tokoma Fally Ipupa, eza kombo moko boye, eza kombo un artiste. Je ne pense pas citer le nom de Fally Ipupa, même si bosolaka te, ça peut déranger. Je donne l'exemple de moi, mais moi je suis le mal aimé na banana Ferre Gola ti na moto asuka. Mais s'il faut parler de bien de Ferre Gola na émission, autant, ouais, naloba yango sans problème. Je fais la promo. Moi, mon problème, c'est pas que d'être aimé ou mal aimé pour parler de l'artiste. Je le dis. Wana pour sa relation na bango, ata bona relation boye te, mais mais c'est nos nalobi ke artistes. Information na ye, il faut naloba ngo mpo mosala ngai yango wana. Surtout lorsqu'on fait la chronique musicale, tant tosala chronique musicale, eza bato nde bamatière, eza mpa bakombo wana, baFally, baFerre, baKoffi Olomide, baJB Mpiana. Donc faut ozala libre sur le plan professionnel ya kotanga kombo ya artiste étant qu'un professionnel. Bango batangi batiki trop bafrançais ebele, mais so makambo wana edéranger, ça fait trop Non, mal, en ça fait. dérange un peu. Et puis surtout, comment ça te fait aujourd'hui, Lelo, pour être considéré un bon chroniqueur, il faut au boya réalisation Fally. Dès qu'on dit que Fally neti boye, dès que a Fally aza na poto, Fally aobeta ba concert, Fally aosala boye, Fally azosala boye. Soko bano bakaka Fally, Fally, Fally dans le bon côté, on te traite un faux chroniqueur. Mutu moko ayebi mosala te, mais dès que tu passes à la télé, tu commences à insulter Fally ou à parler du mal de la Fally. Vérité. Là, maintenant, comme vrai chroniqueur, oyebi mosala, oza mayele makasi. Comment tu trouves cette façon de faire le ya biso? Ezali kindoki na te, eza terme wana. Et pourquoi on azala clair? Lelo soki na Nigeria, na pe exemple mingi, soki lelo na Nigeria, soki na bapage ya Nigeria, la personne bakoma kolobela lelo, batiaka ntongo midi. Pourquoi? C'est Burna Boy, c'est Burna Boy. Lelo baWizkid baza, baTiwa Savage bazali, baPsquare bazali, baTems bazali, baRema Boy bazali, baPato Rakim bazali, okotanga ata 50. Pourquoi? Parce que aza na actualité, c'est lui na miti oyo aochapeauté Nigeria. Donc c'est simple, faut kosolola ye parce que ok, baGrammy, ok, babiti boye boye boye. Quand tu viens ici au Congo, babengi yo oza parti pris. Comment une personne qui fait des réalisations oyo lelo soki tofandi boto bake moto abeti net na na otobeta na poto, c'est Fally? So olobi yango na télé, olobi na télévision, okomi faux chroniqueur. Non. Et puis tu verras pas Fally. Tu verras maintenant un chroniqueur aoya na télévision anoloba no ke ce gars a rien fait dans la musique congolaise. Vrai chroniqueur. Vrai chroniqueur. Or que ce gars wana, BET Award ebanda na 2001, le 19 juin, aza premier Congolais akota na BET Award depuis l'existence ya musique congolaise, depuis 2001, depuis l'existence ya BET Award. Eya réalisation te. Quand on parle de BET Award awa, tovandi na plateau to ba BET Award, eza parce que jo moko boye nde akendaka kuna. Ah, toza no les gars so lobi mpe biso biso makambo chronifoili vraiment. Ok, eza baréalisation. Des fois dans la vie te bakovalorisaka ya bato ya biso. Joves, nga namona na sud, un Sud Africain qui me dit: "Where you from?" "I'm from Congo." "Ah, you can dance like Fally Ipupa, okobina lokola Fally Ipupa." Est-ce que comprend? Il m'a identifié na combo ya musicien ya ba réalisation te. Alors je dois venir sur la télé pour dire qu'il a rien fait? Sans lobi asali eloko moko comme oyo journaliste na eza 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 mauvaise cœur. Aza mutu moko boye histoire ne pe un jour. Monde ça fallait ça boye. Il y aura un jour on va pas venir ici parler fallait que fallait pour pas. Mutu moko po ya wana ekoma na temps na ye pe. Alors nous, nous sommes ici pour promouvoir nos cultures. Tous à fier na biso, les ba Nigeria bazara na bango 10, 15, 30 kuna nous au Congo pe tout tout le bana oya biso positivement. Ekomi donc so bayebi ke yo ondimaka baréalisation ya fali donc omoni ye motu moko bonde ye babwakeli yo propre moko boye donc yo te yo te yo loa okoya te heureusement naloba yango meme ezwa micronaloba yango meme lelo euh, je suis Vincent pas pour, pour, pour un artiste musicien c'est grâce à Dieu nde naza Vincent donc un musicien ou pas musicien la voix du peuple existe donc euh, bosala ba choix na bino na ba préférence na bino nde bolingi mais nous on reste dans le vrai on n'a pas on n'a pas le temps de se justifier na makambo oyo euh, mbuta likasu nazongeli yo euh, na ye sikoyo étant que musicien nalati yo mpena casquette ya musicien quand Blaise Bula nous dit que live ndenge wenge ebetaka orchestre moko te lelo ebetaka yango c'est fou c'est faux archi faux Nga pona nga vieux Blaise fallait pas aleka su na ba TV mikolo fallait s'abstenir mwa moke parce que ba apparition na ye ezo susciter bazo coller ba étiquette mingi ya mabe et pourtant toyebi vieux na biso a réfléchissaka makasi aza intello quand même na Wenge il est compté parmi les gens respectables mais sikoyo ba apparition na ye na média ekomo ekomosala confusion mwa makasi na la personne ya Blaise Bula. Normalement il peut pas dire des choses pareilles etant que grand prêtre etant que vieux na biso oyo toyebi mpe naka ayebi makambo bango bien soki alobi na live euh, ndenge olobi wana ke eh, concert ndenge ndenge wenge abetaka live na ba concert orchestre moko te lelo ebetaka yango c'est pas bien d'abord de dire ça parce qu'on a les, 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 les gens oyo tobangaka bango donc ntango omonaka elongi nde mbala moko mobange mbala moko na live bato lokola baloko akanza par, par exemple live abetaka ah papa eh, totie zai kolangalanga ata babeta na bar ata babeta na festival ata omonaki na dubai te eh? zai kolangalanga baza na vezola azalaka na bango apart wana so baka na équipe moko boye oyo batravaka live na bango na son na bango na studio ezalaka identique Soki album ya Zaiko ata ya Perseverance volume 1 oyoki album na bango bon son moko so soki oke na live n'en parlons pas toke siko Koffi Olomide Koffi Olomide na live ah nani oyo arekopiakaka live oyo mpena ke aoyemba asali meme impro na nzembo nde moko par exemple Maradona VIP abakisi biloko ozoka yango elengi koleka meme album c'est Koffi non et puis eza pasi omona Koffi abimi na, na gamme na live to asali hors gamme to asali demi temps to boye rare eza namona yango vraiment te donc eza baka moko rare donc vie na biso akoloba biloko wana te parce que bato bazotala bongo soki toke kote par exemple toke par exemple inonce bi inonce bi ebele bakuronaka ye ke aza danger na chante mais yoka live na ye yoka live apeti na biso osepela bato baza ebele baibrator mpiamba soki oke na live boye c'est bon babina filet nalobi en terme d'expérience te mais en terme de fait bato tomonaka soki oke quand même oza satisfait vieux fala aloba on est parmi les gens qui reproduisent bien le live et non à nier tout le monde c'est pas bien parce que bato babetaka live bien baza ebele ya kosakana te exemple apesi wana ya ntango mama mbilabel bongo redi redi kutu mokonzi ya live tala neti live ya redi moko erendaka ya mama ngebi ti lelo ebima yango album live donc via kende ma et quand il, quand on lui parlait de ya likambo ya retourner ndenge euh, fallait obe ya retourner stade mm. et apesi euh, exemple ya Tyson na Wilfried que Tyson atiaki mbanga kobeta Wilfried na suka nango aswaki ye mino comment vous interprétez ça nasekaki lobi ntango tosali biso na ken valde abimisi question na ken ayambi yango mbamo ken abi o oyebi ke namoni mpena blaise bula novi na biso ingénieur soki baoluka bacandidat présidentiel apostila oleka président aza mayele moko nano namona mayele ya ndenge wana te na miziki ya congo banda grand kale. Nga nakanisi Ken alingi aloba soki nini. Tel exemple apesi Tyson na Holyfield. Tyson abetaka betaka bato, akweisaka bato na baku moko, mais ntango bakutani na Holyfield, makofi azwa supporter ata longola Holyfield litoi. Kasi Holyfield wana Fally, Tyson Wenge. Te, tokende na terrain wana te. Obonga nakende na terrain to na reproduit ba moke nalobaki. Nga na bike na surprenaki nga. Bon, exemple mpe vie na biso ciel boule apesaki eza mpo apousse bato ba réfléchir na ye qui est Tyson, qui est Holyfield. Soki motya neti Wenge bakoma Holyfield. Non, na ndenge expérience babeta na ndenge Wenge, na ndenge ya ndenge alobi kaka mpona Fally. Oyo obimisa exemple yango mpo yani mpo todéveloppe yango te. So olingi yango te, kobimisa yango te. Dewa yango opesaka mpe Ken raison. Tyson ekozala Wenge parce que Wenge na histoire babeti trop, babeti bato trop. La preuve ane babeti Stade de Martyr. Delikono ba Tyson abeti likofi kuna na adversaire akwei. Parce que Holyfield, Fally azoya le 29 octobre. Ah, toyebi te, Tyson akoswa Fally na litu. Bon, ngai eloko nayebi, totikala biso kosala badiscours inutile. Mais ngai na ngai Fally akosala plein na Stade de Martyr et puis ekotikala histoire et puis akozonga kuna trois fois, c'est prévu, hein. Et puis, je dis comme un blaga, mais et puis langage wana, papa Chéri a dit que on va redémarrer le monde. Ah. Ça n'a pas dérangé. Mais pourquoi quand fallait dire T'es dérangeant, dérangeant. Et dérangeant. Ah, ok. Mututu oyo aza na mposa koteka produit ne malamu asalaka toujours marketing ya malamu. Eza na ba omoni na marketing, il faut toujours slogan. Omoni ba slogan, slogan eregnaka toujours, eprimaka toujours. Yango moto esalaka tolata image moko boye ya événement. Moni kaka ntango papa chéri abi on va redémarrer le monde de la musique, esalaki polémique, même bacamp adverse basepelaki te et c'est normal. Et puis biloko ya ndenge nde place toyebelaka événement ya danger ezoya. Fally ti alobi je vais retourner le stade, donc c'est normal parce que Fally ye moko adéclencha marketing na ye. À travers déclenchement wana, yango bamédia eserva bato tu balata bamo wana ebanda kosala continuité ya marketing ya stade na ye. C'est normal face à la vantard. Tout le monde a inventé des slogans na mboka oyo. Tout le monde a inventé slogan mpo ateka disque, asala événement, asala boye, asala boye, asala ntina politique, ti même bapasteur. Et pourquoi pas? Soki nayebi te, Fally akoma na libabe to nini, eza normal. Donc akoretourne mpena stade wana ye, je confirme encore. Et c'est parce que aza sûr ke na actualité aza nango, na aura aza nango na marche na terrain, bato aza na confiance ya public na ye. Et puis tozala baaveugle te, Vincent, tozala baaveugle te. De nyonso Fally azosala, tozomona na miso na biso. Kaka stade nde ekomela impossible oyo bébé Chanda beta, bébé Chanda beta Stade de Martyr. Est ce que bébé Chanda akoma ata na succès na nga? Totika na baventure. Siko nga kuna nga na grand succès, mais nabeta Martyr te. Siko bébé Chanda kutu akomaka nde na succès na nga te, babeta Martyr. Bo siko moto azocoloniser musique vraiment boye, Martyr ezokamwisa bato. Bato bakozala surpris mo le 30 octobre, pour après le 29, le 30 toza tribunal, ezala dégâts. Donc nayebi ke il va faire le plein. Et puis stade ya Wenge, Nzambe moto atindi bango te, parce que esali bane artiste moko aose lisusu Stade de Martyr te, ekomaki longo ya poison. Siko Wenge baye balongoli poison wana, batya antidote, bosepela te. Wenge mpena bafongoleli. Donc soki mpena banzela yango ezali na bamilangi banini biloko tu, Wenge mpena baaider Fally parce que balongoleli ye mpena milangi leka no papa. E balongoli kaka Fally te, parce que après Fally le 29 octobre, rassure-toi, na makelele oyo eza lelo na musique, na internet mpe na terrain, bamusicien deux ou trois baosine sous Martyr. Ya liboso, Héritier Watanabe. Héritier kutu ngai nazozela ngo na maboko mibale, parce que ngai nazosepela continuer na challenge ya Wenge. Et surtout lokola bapesi ye aura wana etant que dernier fils, clan mobimba choisir ye abeta yango oyo osala bien. Frère aza sous dernier fils te. Ferre akoli. Ferre akoli wata legi na ye. Aida ozwa micro euh, wata ayemba na wenge te euh, ayemba na grand wenge te donc euh, c'est Ferre on dit dernier fils papa moto ayemba ya suka na clan wenge. Aida Bokwala nazongeli yo par rapport ya likambo wana koloba ko retourner stade à quoi ça dérange Aida Bokwala le fait que Fally aloba na ko retourner stade yango nde ko manquer respect. Nga nayebi na, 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 na efc bongo babundaka bo ata na boxe bakenda abenga bongo babenga yango pese komba so eza lobi boya pese lelo omona moto abana adversaire nakopanza mbanga na kolongolo oyo na panzi yo soki wana ondeyeda okokima balobaka positive mind keep on winning eza positive mind moto alobi lobi e mbadi nayanasuku akoya kutu atiki mandefu ebele akati kaka kova ceki kolongwa ataloba yo akosi te positive mind keep on winning so na positivité na motu na yo epesaka ogagner eza une façon omoni stade wana tobenda ba onde na ba esprit eloko tu osala yo mo moto opesa yango okroire nango positif je vais redémarrer fallait yebi ke martyr wana eza mama na monene il ne peut aussi jamais venir à tele bake mo stade wana ah naobeta yango so esimbi te nde nayebi te oya contre campagne contre toi-même yoka eloko oyo omoni papa chéri omoni eloko elobisaki on va redémarrer eza mpe kobanga martyr aire moko babeta kokala papa expérience ezali mais réalité eza eloko mosusu il fallait motiver bafanatique on va redémarrer eloko asigne eyoma epatie challenge oyo ekoyaya héritier ntango abimisa retirade je mets ma main coupée moni donc ake na challenge moko boye ebakisaka foi ebakisaka esalaka mutu confiance yo détermination par là, par là je, je voulais dire quoi lelo ntango fallait abi na ko retourner stade crois moi ya na 20% ya bato oyo bakoya kokota concert wana batala so stade ya retourner il a réussi déjà so batiango bapile est ce que comprendre misu baya wana aye concert na bulumaki est ce ko retourner yango akomi momo fan akoti na effectif ya 80 000 personnes voilà. Eza langage commercial marketing. Mais sikoyo likambo oyo na bato oyo par permettre nga bato bazongo mabe balimbisa na banda so eloko na pesa exemple ba Nigeria trop pourquoi tu verras un, un gars comme Buna Boy 32 ans na mboko Pisco aza abiki naza king en Nigeria et dérange Buna Boy te et dérange Pisco te et dérange Yemi Alade te et dérange Mutu te eza il est sûr de lui apesa ba positif onde na kati ya carrière na ye nde mwana Fally. Moi je pense que de dire je vais redémarrer le stade des Martyrs, je vais retourner le stade des Martyrs, c'est une façon ya oloba na ba fan ne peke nde za bongo il faut to retourner stade des Martyrs ya siloka ba taba na mutu na bango to retourner stade wana ah bokoka ngo te ya totala biso so esimba les autres viendront juste parce qu'il fallait bien retourner stade wana mais sikoyo mais sikoyo positif en fait likambo oyo bakoma koloba na Fally ke Fally ya na dernière sortie médiatique na ye ya manka bakulutu ya Wenge c'est-à-dire lelo balobakaka manka bango na badire wana alobaki non nakozwa nakoki mpe kozwa bawarrior mpe nayebisi bango tututu donc c'est-à-dire langage oyo aloba est ce que mpo na yo ezalaka vraiment amanka mpena non non amanque respecté non amanque respecté ezali rappel ete so parent okozudoa biso bavideo yango otambola wana naye mpe tosoma parenthèse parenthèse yango aloba eloko moko abi bavi basala na bango mais bayeba mpe ke peti aza babenga yango rappel. Il rappelle à ses vieux. Ezali challenge Joves jusque là soki na bar oza fan ya maison mère osenga nzembo ya Werrason wanisi wana Fally osenga à mort musicalement bango tout baza na challenge ti lelo peu importe âge na bango le fait abi ke ba vie bazali c'est une façon de reconnaître vie bosala mais ba petit pe toza eza normal même na, na, na sport même na football lelo Biscotte Mbala ce qu'il a fait ici au Congo il a marqué son époque hein? Pied de Jésus nakoza choqué te soki Jonathan Bolinga abi ke eh, vieux betalo mais nga likolo mikolo naopela makasi eza injure te. Mais Mbuta Likasu par exemple, epesa Mbuta Likasu micro, Mbuta Likasu ntango Fally alobi que Eh, soki mpe boye nakokoka mpe nakozwa mpe bapete na ngai na beti soki nani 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 eh, ta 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 mais nakosala yango te mpo eza kaka ndenge moko mpe na ndenge Blaise Bula na Wenge barapela bavie na biso barambo bakester eza nango toyebi ndenge bolobaka lobaka bavungisi oyebi vungisi na kiyombe elingi oloba nini kizengi vungisi eza kiyombe sikoyo na lingala kizengi moni me bavie batena bango rigueur te eza mpe nde moko na bakester ntango wenge ebimi na ba 90 wana kester asala album mokusa yoka nzembo moko ezalaka wana après mokusa soki olingi nga nananana mokolo nananana kester aka na phrase moko alobana o oh, nouvelle génération nouvelle génération banani wana susu di wenge ederangea ye mais wenge mpe bayela ye mais na balangage ebele na baémission balobaka ke batiaka bango ke balokota rythme ya wenge babwaka yango na balabala me bayela mpe vekes likolo toza likolo di otie tembe omoni yango donc eza bongo eza guerre médiatique likunia na moto te jaloux na moto te yo lukaka nde bana bakozala épargne obokola bango bien motu to aluka mbongo bouro mpela aloba yango biso nyonso na course ya pain quotidien donc tika slogan ya moninga kimia koyokela yango jalousie te na mboka oyo tozwa bamama na batitre ya bamusicien ederangea bakulutu te docteur nico dieu de la guitare ederangea baguitariste nyonso ya congo te barespecta yango mais eza mpe na baoyo bakotela ye doute esala mpe ke bamata mpo na kokota doute wana Tabu Ley aya na Seigneur Ley. Ah papa, toyebi Seigneur ezala nani Jésus. Ya ye na Seigneur Ley. To mon Seigneur Église catholique. Ozomona to Franco aya na grand maître Luambo bakuro babambela ye kutu ke azala grand maître na Inde bakenda ata Inde te. Ye baloba yango na TV. Ngai Inde yango nazwa ata visa te nakenda yango ndenge te baba grand maître Luambo ye moko mipesa donc eza ba biloko moko tomipesaka mpo na kointimide mpe eso bamipesa phénomène non ba vie de l'homme mpe bamipesa donc eza eza challenge oyo esengaka eexcitaka mutu amata de ce fallait azosala ya ye nayeba yango ke eza na bato bako ekoderange bango bakokontre kaka parce que ezalaka bongo ntango eh, frere alobaka jésus de nuance nzambe ya loyembo est ce que elingi oloba ke frere aleki carlito na koyemba mayimitaka carlito mais carlito akufa te aza vivant ka banzembo asala ya nzambe wana ti lelo bakotyango meme na boîte voilà. elingi oloba ke liloba oyo moninga alobi yeba yango na terrain surtout soki oza na succès ekoderange kaka lisolo tosisa lisolo ya plateforme hein, quand Blaise Bula parle ya lisolo ya plateforme mbuta azwa comme ça toya pa idor lisolo ya baplateforme pensez-vous que discours wana asali eh, ezalaki yango nalobi vie na biso discours mosusu ekoderoute mpe bajeune yango ekoderoute jeune awapi ah! tika te mbuta mosusu akozala obeta masolo ya positivité motu so alaka na kolemba message moko eyelembisi ekodécourage kasi ye moko moto akokwanda mokongo na misapo ya makolo etali moto te vie na biso Blaise atika tv mikolo oyo eke bien te tala siko vie na biso mikolo euti oleka ayaki na campagne mpo bato basadere na sokoda Socoda pourquoi? Po ozwaka ba droit d'auteur. Droit d'auteur ezalaka na valeur to evimbaka ndenge nini? Soki musique ezobeta non? Mais droit d'auteur bakataka yango ba musique na YouTube pourquoi? Babengaka yango droit d'auteur. Sikoyo vie na biso moto asala campagne na droit d'auteur akomi otelemela vente actuelle. Po vente actuelle eza sur internet. Vie azolobaka ayebi yango te. Omoni te ke na bato balanda na campagne ya Socoda bacomprendre te vie mayelaka nango ya façon nini. Vie aza na intello. Moi je préfère akata nanu mikolo TV parce que nga na comprendre vie. Batu nde ba comprendre vie te. Vie aza entre marteau et l'enclume. Entre Fally na, na entre Fally na ba, ba JB na ba Wera. Donc akozokisa kote oyo te akozokisa mpe kote oyo te. Donc mayele esili. Azoyeba ata sala nini. Alors meilleure option eza kovanda silence. Mpo na nga vie fala atika na TV mikolo parce que biloko to akoloba ekozala na privilège ya notre camp et camp mosusu directement abimi fautif. Donc mpo na ngai adose nanu vie aza intello, amikotisa na bajeu wana te, neti le fait ya koboya baplateforme, koboya ba streaming, koboya ba otekela wapi wapi, otekela wapi, yebisanga nanu Vincent Tayo, otekela wapi? Bon, ça va, oboyi no biloko wana tu, zwasi basedeke etikala lamulete ke etika pa Socrate la victoire, tozela vane. Mais vieux abimisa ye basede ti lelo toomona suite te. Yango wana ba quelques points oyo ezosala faiblesse ya vieux. Normalement vieux aza na bana baza avancé, Junior oyo arrangeaka babit ya Fally, il est vraiment loin, aza na accélération ya kosakana te. Donc papa ya ye Junior akotenir bapropos wana te na média. Au contraire kutu, ye kutu mwana fa tia ye poids mpo bilo neti bablo oyo ba Saint Valentin oyo nzembo avie ebetaka na okota obike vie so akende nango na ndenge mpe ya promo mpena nde ezalelaka na réseaux sociaux, ata ndenge ekendaka na Saint Valentin wana, engo ozwa mpe nzela mosusu mpe lisusu. Mais lokwa vieux azosabote na azokipe na yango te, yango moni tokobanga vieux te, tobanga JB, tobanga Wera, tokobanga Blaise Bula te. Et pourtant Blaise aza bien placé mpo tobange mpena bien. Voilà. Éviter kaka badiscours. Merci beaucoup, Moutalikasu. Là, nous félicitons l'artiste et musicien Innoss'B qui nous confirme tournée na ye américaine, visa à l'appui. Parce que l'autre fois, le psy biso makamukeno, place où fallait qu'il y ait un festival, là, il y a un problème, il y a un visa. Et là, maintenant, il nous confirme tournée na ye à travers visa na ye. Et puis tout le monde a eu déjà ma date. Aïdor voilà. Un mot par rapport à la tournée à Innoss'B. Félicitations na baka eza félicitation, baza bajeune oyo bazo bazoya nde mbuta obia bazokopie ya bavieux, baolanda mpe nzela na bango. Donc eya mpe na responsabilité makasi. Mbuta na ngai ignorant, mais eza important na badiscours bavieux na batélévision, bayebaka message nini bakopesa. Tokolekisa yango ya boye te, mpo mingi bazwa bango lokola bamodèle. Ntango oye na télévision mpo lobake ngai bato ba plateforme wana te, olinga mission kufa pauvre te te na bavieux ndenge na ignore oleka baleki bakufa pauvre. Fo bazala bamotivateur, bango baleka nzela moko boye, bakomi esika moko boye, bakomi na un mois koloba baza baene, baza mikolo na musique oyo. Ils doivent bapesa image moko boye, bapesa bana goût ya kosala musique na ndenge ekomi lelo. Biso tosalaka musique ya CD, eza su te. Ma bapeti nanga bozoya lelo, boyebake so olingi osala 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 otoka bapalais, fo okende na baplateforme, parce que mikolo ezoya bando oyembela su bato te. Nde mamo ekendele, bando oyembela su bato te. Ekoma asalaka nzembo na obimisi yango sango na plateforme, etekama. Aujourd'hui, beaucoup des artistes se retrouvent parce que moto ayali yo 10 000 $, oyemba ye ntango makambo wana elongwa, oamisi ovivre ndeni, ntango ato mabanga elongwa, ovivre ndeni na plateforme. Faut maintenant komisa bandeko wana osala musique na yo sango na social media, sango na Instagram, sango na YouTube, sango na Spotify, sango na boye boye boye. Eza esika oyo kozwa revenu na yo, esika omonake ekoma musique, ekoma visuel. Mpo ozwa disque d'or ya lelo ya solo, il faut ozala na baplateforme wana. Tu resteras, osali succès, otoki musique odaye, oza récompensé te. Alors faut montrer aux jeunes dans badiscours oyo afe mpo basalaka très attention, to minimiser yango te. Bameko basalaka ma très attention, bameko minimiser te mpona. Et puis pourquoi faut vendre, faut vendre la côté négativité? Toyebi ke bosombaka, c'est quel message? Eza lokola mwana oke esa examen d'état, ah tika mpona nayebi ke bozali 100 bosomba banini. Non, il faut dire à l'enfant travail. Nino Karaboya. Un bon papa, un bon papa. Pardon, pardon, omoni, pardon ado, omoni moto lokola Nino, plateforme na plateforme, tala Chiko akoma nango. Soki olingi odécourage bajeune, ah papa, tika inosa koyino. Donc azonga pa inosa yana yo bajoves, eza lokola mwana osala examen d'état bina mwana o akende bozwaka bino kaka bosombaka bino bani. Non, faut dire à l'enfant travail, dire opesa bapoids bien, c'est une façon de motiver. Yango eza biloko ya konéglige te. Baplateforme wana, yango nde ezodéfinir qualité artiste oza nango, niveau oyo oza nango lelo. Oteka na plateforme, ozala nominé, ozala sollicité, c'est par des plateformes. Ya eloko néglige te. Alors pour Innoss'B, moi je dirais félicitations Innoss'B. Lelo carrière nezwa lumière makasi parce que abeta na Diamond, aza na ba 180 millions so de nini yango wana nzembo ne wana ekoma mpe lelo sport ya sport na koloba mpe nasala ba nombre de millions de vues, eza plateforme. Alors bonne chance à lui. Et puis nayebi ke aza lela baconcert na ye. Tozelaka baimage, baimage ezala esimba. Vraiment bonne chance à toi, ndeko na ngai Innoss'B. Nzambe nayebi. Et puis chance na ye aza nango eza nini? Innoss'B aza na langue. Moi ba États-Unis wana pe lelo. Ba langue wana e jouer rôle. Bana ebele baza na babotami na États-Unis. Boso na produit mwa boye. Hey, ladies and gentlemen, are you ready? Are you here? Ekontaka. Osala te. Ana communion na public. Namona mbuta. Déjà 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 kenda ngo musika. Tala sport. Déjà kenda ngo musika. Omoni omoni sport asali. Asali sport na anglais. Tala anglais misata pesa. Oui oui, namonaki yango, namonaki yango. Asali sport na anglais. Masa ya moko kozala wana abota mwana eka mwana eka a congolais mais abota na na Amérique. Directement l'enfant il dit que mise moi zoya wana boye ya Congo par rapport les messages que oh apesi biso. Donc moi je dirais félicitations à lui. Nayebi que tourner no esimba puis bonne chance na carrière. Botalikasu, félicitons aussi notre artiste musicien Bina Filet. Moutambongo, Bina Filet, place Aza, Motebele. Là, il est en train de faire des showcases. Babi, chaque semaine, Bina Filet a tourné Mbotalikasu. Ouais, ouais, il faut le féliciter parce que Aza parmi les artistes Oyo, grâce à la œuvre na bango, ba résultats au monde, lelo ba tourner gauche droite gauche droite. À part on a calendrier monsieur Eza, à la calendrier moko déjà et apparaîtaki pendant que tozo loba, hein, nako bimisango pe vite fait. Bina filet, bina filet, bina filet, voilà, bina filet. Okoloba no Vincent nga nazoya. Voilà. Déjà le 15 juillet abetaki na Lille, le 16 abetaki na Lyon, le 17 abetaki na chez Gem F, le 22 azala Rouen, le 23 azala na Grèce, azala na Grèce, le 29 juillet azala na Congo central na stade à Kasangulu, voilà, et le 30 juillet azala na restaurant Caribou na Tombalbaya na ville. Le 6 août, le 6 août, azala na village Chentemba encore de plus, na rond-point Forescom. Le 7 août, azala Hollywood Plaza na Kimwenza na gare. Le 7, non, non, le 8, le 12 août, azala na hôtel Hypnose na Lubumbashi. Oh, azala Hypnose. Hein? C'est ça, c'est une grande. Aussi Mercedes, Chimène Mercedes. Chimène Mercedes, ça, ça, Et puis dimanche le 14 août, azala kermesse de la paix na Likasi. Voilà, au Katanga, précisons bien. Et puis le samedi 30 août, azala a représenté album né officiellement la Showbuzz. Soit artiste à Boé. Tous zappé la tribunal. Jamais. Non, jamais. Jamais. Bien affilé, félicitations. A fonctionné, en tout cas, Maboko. Félicitations. Tombé télé quand même, En tout Maboko. cas, ouais. Pour être sollicité aujourd'hui, c'est pas facile. Il y a Claude Tembe, en tout cas, il y a Claude Tembe, mon En tout cas, un message pour na Prince Babia. Ah, Prince Babia, nga nazobenga, nazobenga démonstration na monaki na week-end, nazobenga ngo kobonga ya Prince Babia. Pour nga Prince Babia bongi. Et ça la mi coïncidence vers biso mopao mokonzi grand prêtre Agbada vandi wana ba pese charge ameka ko valider bato. Prince Babia azo prester devant ye. Oyebi ke mikolo to to leka tokoma même koloba neti ana tobanda ko tokoma ko imaginer où va Prince Babia. Akosuka ndenge nini mwana bato. Talent na nzoto, benzela na ye mwa potopoto. Tomitunaki ba mille et une question, hein. Na jour wana na moni yango chair de poule esalinga na nzoto. Talaka Kofi aleli, grand prêtre aleli. Oyebi ke mbala liboso Kofi sikoyo a admiré pena Prince Babia fara fara. Première fois. Siko nga na analysaki boye. Eloko esalami oyo Prince Babia abongi. Na ndenge nini? Soki ako continuer na concours ti na finale azwi pe trophée yango. Akozwa ba récompense ya Vodacom biloko bapesaka wana. C'est bon, carrière ekei. Soki pa kozwa te, parce que toyebi ba garçon ebele pe bazwa te, ba Jamaïque bazwa te lelo wana maison mère. Soki pa kozwa te, automatiquement un des pions majeurs à quartier latin. Tala réaction à vie, tant presse azoyemba. Nano asala réaction wana te, banda ba fali ba longwa mouvement. Pona bana mibali. Et tombe pa mwana wana. Bien qu'azwi ne ba blana, azwi ba Ronaldinho, mais joker ya mouvement. Oyo aza na aura, aura, donc succès naturel oyo elandaka. Tala mwana wana. Donc wana mona déjà bongi parce que soki lelo a raté le concours wana. Yeba onge ba pabler na concours, vira biso Rambo automatiquement à côté quartier latin avec récompense. Voilà, merci. Bavote ye akoma pena ntina suka. Aïda Bokwala, bino bozala mingi na mère na ye. Je pense que boza mpe quand même kopesa mère ne conseil mpo ameka mpe koprotéger mwana ye na basortie médiatique na ye. Déjà eza eloko oyo ye moko azwa ye décision. Sincèrement, abaki anoleka so baémission trop te, aboyi ezalaki mwana akatani mpona ye naso azwa ye mwa conscience mpo ngai nayebisaki, nayebi Prince azala victime, un innocent oyo bayina ye na likambo ye motu na makolo te. Mwana manike leke mwana mwana kisi nzoka bato bayina ye dans les pamba, mais réconciliation bamere nde basalaki, namoni mpe ememaki vraiment ya bien nde komisa esika akomi wana. Nasali manike na bi mwana azala sikoyo ata sacrifie mpo na yo te, kolo mokili etalela yo, akenda pa wa te, simba te boye boye to simba te. Nzambe ya babaka, Nzambe asala erreur te. Nzambe nasala erreur te banda mokili, banda basala mokili, ata ozoki sikoyo erreur ya Nzambe te, ayebaki ozoka mpasi wana epati ekoepane oyo lelo ake ye moko sans mutu ndenge nazalaka siku ntango akendaka kuna, akomi na esika moko boye. Lelo mokili etalela ngai na kosenga kaka na bato oyo baza na problème na Manike to na Kisi Nzora, tolongwa no eloko wana, to rendre Babia hommage. Lelo soki Prince Babia abongi, crois-moi, automatiquement msi Manike akotika baémission peut-être. Nayebi eloko na oloba o nabi peut-être. Voilà, nanga na tuna. Peut-être. Nanga na tuna Ferre Gola, c'est vrai kabimi, eza vrai te? Donc vidéo wana tomoni ezaka lokuta. Sauf Ferre abimi na page officielle ya Ferre Niveau Gola. Internet ekoningana. Je le dis encore, soki Ferre Gola abimi, c'est sa page Mais bato officielle. Bato mpe batika no makambo oko. C'est la page officielle ya Ferre Gola nde batiaka lettre que notre artiste pour l'instant aza esika boye boye. Ferre aza une grande star ya mboka au Congo, c'est un professionnel. Esika oyo azali, beaucoup de producteurs baokoka mpe koya te, bayebika aza esika pasi. Soki abimi, il faut banosango officiellement mpo efongola bacontrat bamoma ebele ebele. Donc twana mposa azala nde Oyebi bien. Vincent, oyebi soki Ferre abimi lelo, oyebi chaîne ya liboso ekolobela yango? RTNC. Deuxième chaîne, Top Congo. Après baréseaux sociaux tokolemba. Mais babeta yango kara. Hein? Nayoki balobela yango te. Yango nalobi, soki mpena abimi. Bopwani balobela yango te ntango aza na kuna. Nani babeta kara? Top Congo basala émission. RTNC. Yoka, Top Congo, omoni émission yango basala, les débats, baconsacrela yango 25 minutes mpona faire chair de poule. RTNC. RTNC mpe balobela yango na journal télévisé, balobela yango. Bamédia kaka oyo namona baloba te, ba RFI, ba TV5, banini, mais awa mpena balobela. On a besoin de lui, hein. Soki kaka meki kaka pan oyo abimi, mais tokolemba yango na Top Congo awa te. Voilà, merci beaucoup. On a besoin de lui. Boutalikassou, On a merci posé la Aïdor peine. Bokwala. Voilà, merci, Nous Joseph. sommes arrivés à la fin de cette émission. Moi, Bambote, ça la bien. Ah, Nzambe asunga. Te, yo, bah, on sort, on sort. Nzambe asunga bandeko nyonso botali biso oyo oza na posa ya Idor Bokwala. Je le répète encore à haute voix, soki bazotinda yo boyaka bosalaka baje moko boye mpo na nga, bobosana nga ma naza mama na esprit dire ya kosakana te. Le message est passé. Botalaka mpe biso bato wana boyaka wana moi mikolo si numéro moko ozoya na baje moko boye wana boye boye, nous ne sommes pas loin bato nyonso. Donc vraiment, fais gaffe. Oyo aza na posa na nga, okeka na Aidor Media Télévision, beti wana Kelo de Artiste, Kelo de Artiste YouTube naye boluke Kelo de Artiste, Instagram Kelo de Artiste, Facebook Kelo de Artiste. Osala fierté na biso na Congo. Soki baotinda yo, eyebaki ngama na mongala nga nakoma na Bokwala esanga te la ngombe ya bolomba. Et puis moi, la Sud-Afrique. Et puis na anglophone pere nanga komona ezalaki Bokwala bakongo jabala bini eza bobelu konga mambe. Opangisa bango mpe bakisa mpena abunda apesa solo. Donc na mwana ngombe ya bolomba mongala 100%. Po baje moleki mwa mutu mwa 2 jours na téléphone. Donc boti kosala bongo, bozala méchant te. Ntongo obengama téléphone mwa poli, ose présenter, olobi boye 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 te wana public te. Oyo makambo boye ezoleka na téléphone, bango bakomona te, bango téléphone te mpona na société eloko moko boye. Merci Mbuta Likaso. En tout cas, félicitations à Michel Bass, Mr Ngo, Mr Ngo, Michel Bass, félicitations. Namoni na ba festival ozobeta, namoni image Congo nde tolingi boye. Artiste nyonso na coin na ye a représenter mboka. Venanga pa Willo Longomba, félicitations na oyo nazomona na États-Unis. Depuis bandi ba date to azobeta, en tout cas azoleka inaperçu te. Gaz Mawete également. En tout cas, Gaz Fabulous nde tika MPR tranquille. Basali yo nini? Mbwakela sur mbwakela. Donc vraiment Clarisse Tanga Muyembi motema Gilenga Ntsebe mama Eves Asbel. Bango nde bandule pe betami te. Nanu te. Sigal banulaki. Parce que double S, double S. Babeta pe sur place moko boye nde pe betami kaka te. Nanu te. Ye baza na programme organisation ya double S. Bon, totala ekomi kaka po beta il faut ozala fort hein? faut producteur no azala fort ou bien okendeli nzela ba festival c'est mieux. En tout cas, Gary Weleji alandi biso avec attention depuis États-Unis. Eh, I'm very happy bro. Na biso ba mbota trop place oza bro bro bro. Eh, na bosa te papi Ngimbi Ngimbi Man Power LLC en direct de Portland motema Clarisse Ngimbi. Na biso pe ba mbota ya Claude Tembe na la Louvière en direct de Belgique. Na bosani te tous pepele ya Mbetolo bon séjour à Kinshasa motema ma Emily Nzemba mama Likelemba Mama Moziki nabosani te mpo nasilisa ya Gilles Maswa grand prêtre et puis boss Tanguy Bruce Lulendo le seul congolais ami de Bill Gates motema mafefe Fanzo ah naleli. Merci Parouz Esayo, caméraman assuré, na réalisation, montage. Merci Nadari Diwantesa pour la prise de vie. Merci na équipe Nyon sur la voix du peuple. Merci pe na bino mibale. Merci, Vous êtes toujours wana disponible. Soki na bengi en tout cas. Boyaka mpona koservir bato. Yeah, it's fine, it's fine. Merci vraiment, It's my fine. friend. Et Yeah. Merci my brother. Tomonani prochainement ba différentes shows. Bye. Yeah, thanks. Cool, cool, man. Cool, cool. Nabela bye.